Sango eye yo camion train avant nionso ekatani ekweyi cote oyo ya cabine ekomi na mabele boye oh panne nini wana nionso ekatani mpe nionso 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 bon likambo te tozela oyo ekendeki na nzela oyo soko eyi eya ko kokende ko panne wana na butu oyo ekendaki na nzela oyo kuna sango eye ekatani train avant etikali na zamba na ba cafe na kati oh namoni eloko oyo eza koya mabe natuni nalobi mais est ce que ekozala ndenge oyo to ndenge mosusu Yezu asalisi ngai mingi na yango alobi keba keba satana ayi kotuna mpo te ba embete yo parce que na Kinshasa bato mingi baza koloba te ozali kokende te mpo ozali extremement riche et ozali na ntina lisusu na losambo te. Alors satana mpe atuni bameka naye ko attaquer yo na cote economique soko yo okobima na ndako okende te. Nalobi bon merci Yezu kasi soko ezali Nzambe moto a decider bongo ngai na yobo tozala ndenge moko. Camion mosusu ezosala pula pula mbandaka bikolo ekoki kosala 4 jours mbandaka bikolo 128 km baza kotungisaka bato ba pine ekopasuka boye pine misato mbala moko pam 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 lokola babeti masasi. Naye ko comprendre ba explication awa na service ya depouillement nganga nzambe Mukendi a depouiller ba bato ya Cosmos baye kosala ye ba declaration ndenge bazali kobebisa mituka na ngai bango nde bato bazali ko stationner et oyo wana nionso vie moko très complique oyo na mene na bikolo nabimi libanda te. Nayaka na veranda mpo ya kosalisa ba malade. Nakomi, nasalisi ba malade, esili, nakoti kuna na kati ya ndako na ngai. Ndako yango ezalaka ya mondele, nasomba lopango mobimba na ba ndako nyonso. Nazali na chambre à coucher moko, na salle de bain, na WC. Soki obimi wana, salon, tobalolaki yango mpe esika ya kosambela, sanctuaire, salle à manger, na esika mosusu. Ezalaki salle de jeux mais na balola yango chambre ya bana basi. Bon oyo wana ba pièces oyo ngai nakoki ko visiter puisque ezali na meme batiment que ngai. Ba batiment oyo mosusu nionso nakoki komona te. Makolo ngulu lokola ndenge nazali wana mpo lopango lozali losantu ebandaki kaka awa na lopango oyo tokolata sapato te na lopango ya bikolo tokolata sapato. Ba miracle ndenge na ndenge eleki biso ndenge na ndenge. Na inauguration ya liziba wana ezalaki le 15 decembre 79, ba miracle ndenge na ndenge. Soko nabandi koloba yango awa, tango ekomi moke, moyen ezali te. To continuer vie wana. Nzambe alobi, Oyo wana napesi mpo ya koyebisa yo ya mokili mobimba. Kasi ebale moke yoko ya yo mpenza yo moko malamu malamu. Alobi, Ngai, moi, Yahweh, je t'ai appele dans la justice. Na, ngai Nzambe nabengi yo na bosembo nyonso. Je t'ai saisi par la main. Nakamati yo na loboko. Et je t'ai modele. Nasali yo lokola ndenge bayemaka ekeko. J'ai fait de toi l'alliance du peuple, nasali na yo oyo abiangemi te mosangisi wa bikolo, wa ekolo, la lumière des nations, mwinda mpo ya bikolo binso. Pour ouvrir les yeux des aveugles, mpo ya kofungola miso ya baye bakoma bato ba lolanda. Pour extraire du cachot le prisonnier, mpo ya kobimisa oyo akoti na boloko, kolongola ye na boloko mona, et de la prison ceux qui habitent les tenèbres, kobimisa na boloko baye banso batiami na molili. Nalingi nalimbola moke esika wana, bato ba cachot nde bino bokangemaki na basinga na ba cachot, baye batiami na boloko ya molili nde bawei oyo bazali na boloko na ndako ya baye babomaka bango, baye bakomi naino epai ya Nzambe te, Nzambe asili mpo te nabimisa bino na nyama. Papa alobi, Je suis Yahweh, tel est mon nom, alobi, Ngai nazali Nzambe, oyo wana ezali nkombo na ngai. Ma gloire, nkembo na ngai, je ne la donnerai pas à un autre. Nakoki kopesa nkembo na ngai na moto mosusu te. Parce que nkembo na ye, Satana a s'emparer na yango, akomi komikumisa. Papa alobi, Nkombo na ngai Nzambe ebale bongo. Nakoki kopesa nkembo na ngai na moto mosusu te. A continuer, Ni mon honneur aux idoles. Soko napesi nkembo na ngai na moto moko te, nakoki kopesa lokumu na ngai na bikeko ata moke te. Papa alobi, Yebisa bango. Eh bien, nyonso wana nayebisi. Nayebisaki bato mpe nazali koyebisa. Kaka na eteni wana, ayebisi ngai na etumba oyo yo na Satana bokobunda, oyo ekozala monene ekoleka boye. Mokolo na mokolo, yo okotonda na nguya, mpe yo okosalela ngai, mpo yo ozali oyo atondi na botosi, na bonkonde, mpe oyo azali na bosolo. Nalobi na papa mpo ya mosala mona monene, ngai nakokamata devise. Devise ezala nini? Kimia na mabota manso, na bikolo binso, esengo, mpo esika kimia esengo ezali, soko kimia ezali lokola. Nalobi na papa, bolingo mpe ezala. Natikali se na mibeko mya yo, nakomilanda mokolo na mokolo. Etumba Tobandaki yango na bikolo. Nzambe ayebisi ngai nalongwa na bikolo nazonga na Kinshasa. Nazongaki na Kinshasa. Nabandaki kosala misala nyonso lokola ndenge bato nyonso basalaka.